Celeo Scram, otie mpe touche na yo makasi na kati ya dynastie oyo bosangani na bandeko na kati ya esprit moko mpo bozongisa esprit Wenge wana. Ça se passe comment? Non, ça se passe bien. Oyebi que moi, je suis déjà fanatique à Ferre. Ata bato baboyi, bato balobi, moi, je suis fan, j'aime Ferre, j'aime sa voix et voilà. Ah ouais. On se contente bien, c'est mon frère et moi, j'adore mes frères. En tout cas, osi frotter susu na Bill Clinton? Oui, normalement toza na son oyo tosali na Bill Clinton, eza générique. Bill abwaki, nga na bwaki e bato bakoyoka ngo na ion, bayebi ke Celeo voix commerciale. C'est le yo babi voix commerciale, mais apparemment cri eza susu te. Celeo bana okende babumbu baselema, ozokende bimisa baplan, Celeo. Bato bakoloba, est ce que lelo na musique ya Congo, yebisanga animateur nini oyo akovanda ye atelemi bo abiki no nga naleki Celeo? Jusqu'aujourd'hui naobinisa, babinisaka ya 6 mois, babinisaka ya 6 mois, mais ngai depuis Mobutu jusqu'aujourd'hui nabinisaka. Nga na camarade na bango te. Bablague oyo bayaka no na batélévision wana, o Celeo Crisila Isaac. Nga na poids lourd. Banoka balobaka lobaka oyo ya batala quoi. Jour mosusu naya nini truc, naya concert Héritier, je parle de moi na leki na biso Bercy. Namonaka des fois baleki na biso ba Bercy balandaka babiloko bamisie bayebisaka bango te, kende finga Celeo mpo bamatisa yo na podium. C'est pas bien. Nango momona yango so epa ndeko nanga Kabose, mpo bapesa featuring, il faut aleka na télévision aloba. Kabose, nakobenga aventure te, c'est un père de famille, mais aosala baaventure mo eza bien te. Nga avanda na mikili, Kabose avanda kutu ayaka mikili, peut-être Kabose alala na nganda iko te. Ah, tikoloba boye. Bah oui, frère, il parle n'importe quoi sur nga. Voilà, tozali bamusicien. Kabose, c'est un bon chanteur, mais tokokani te na bacapacité, frère, ozomona. Ancien de Wenge lokola yo. Aza ancien ya Wenge te. Eh. Autaki Big Stars, ayepa vie bozi, toye totie na Wenge. Andeko na biso, mais faut bayebaka makambo tokoloba, faut bayebaka figure de style, c'est quoi. Il parle n'importe quoi sur ngai, c'est le blablabli. Soki totelemi boye vraiment, etant que musicien, kibo moto, responsabilité, makambo tuka boso atelema te. Comprendre? Ndenge yo osala bakoyimbi koyeba asala bavoiture sans moteur. Aolobaki aza, hein? Nga naza na multicolore, nga na talaku na chanteur, puis na présence oyo natelemi boye nde nalati. Kabosa kolata boye te, oyebi yango bien, comprendre. Désolé na bato balanda biso, mais des fois nalobaki eloko moko na télévision parce qu'il partait draguer la mère de ma fille, mais Oh. or Kabose, c'est un frère à moi. Moi, la mère de ma fille oyo akoki kodraguer, aza mwasi oyo ngai Celeo anda obengaka na poto ere batiki na maison mère. Ndenge nini naa na pantalon te, nayebisi la mama ya mwana ngai wana, kende fungola biloko na ngai, pesaka bosi pantalon, bimisa place mpo natiaka mbongo, pesaka bosi. Mais quand il parle à la télé, oye moto akenda kopesanga mokanda. Bamisa congolais ba bamito mituna bango nde esaka bien te. Na soki kotaleki na biso Bercy, naya na concert Héritier, kichakachaka kaka na mbunda, ebubwe ebubwe bibi kwanga amata te, hein. Mais soki batindi bango baya na télévision mpo bapesa bango bafeaturing ou mpo bapesa bango banini, oyebi vieux Reddy autolela, autolobaka ke nalinga nasala na moto moko featuring ti lelo. Mais bana moko ya mike mike na bapoto bakenda kosala mo bafeaturing. Frère, les musiciens congolais, c'est des aventuriers, mituna bango esaka bien te. Nga na oloba yango, j'assume mes mots. Nga nalingaka to se respecter. Isaac Maït t'a envoyé le message depuis lobi na banda otala programme na nga et je suis venu parce que na studio tout à na Simolo, na Samchitu, na Montana, na bato ebele ebele to na studio na Ngiringiri. Na ye mpona respecter yo, oyo eza très important ya respect. Soki na respecter yo te, orespecte nga te. On peut avoir des makambo na biso ya mike mike, mais respect eza eloko baimposaka yango. Kabosi, c'est un frère. So ali na démolir ye, nakodémolir ye na minute. Non, mais non, je peux pas le faire parce que ntango osala album na ye ya sans monteur, jour baotika ye na poto na maison mère, ngambo nayaka oyebisi na litoi nie na J3. Mais nalobi eloko mo na relate na bamusicien congolais, yokani nalobaki, oza moto ya mayele. Bamusicien congolais bawelaka badanseuse na basi, basi kaka oyo ya biso moko. Mare Elifanto na nga atindeli ngai texto. Tala oyo ekomi de trop. Kabose Raphaël Bulembi aza kodraguer nga. Ngai nalobi pardon, ngai nalobi, est ce que bato oyo mosusu badraguer ye, est ce que ayebisa nga? Non. Seki nini namoni ye alinga kabola nga na ndeko na nga. Lokola nalobaki yango, Kabosi falaki azala mayele ya kocomprendre makambo nalobi na ye. Si, si. C'est-à-dire que na mare ya mwana nga na etale na ye, na etale, mais efali naza na figure moko boye ya koloba yango, ozomona. Mais aye alobi, asali 10 émission mpo batindi babisi porte yango wana. Epesi makambo, je comprends, c'est le Alobi eloko mo porte yango wana epesi makambo. Asali awa ata ba 15 émission na puta, osalasa ba émission, mais nakodémolir ye na seconde, parce que nga navanda na masi, so nakoti pink, nafungoli ta, mais ye abukanaka na nganda ikote, donc ezali so bakangi bar, ye afaze kuna ye, voilà. C'est Léo Scra. Il ne cache jamais sa langue. Il a toujours sa langue avec lui dans sa Non, poche. à un moment, il faut Vraiment, se en tout cas, je profite pour souhaiter un très bon dimanche au boss Ted Tendai qui nous suit. Yawili Moucheni Kodamboka, merci beaucoup en tout cas de nous suivre et merci également à Lopez Sambi qui suit cette émission. Nabandeko surtout bazotala biso. Lopez. Teo Zambrota. Tosilana te, hein. Hein? Lopez. Te, bosila na wana muti na yo. Cédric de Tokyo, le Number tout-puissant. one. Number one, Cédric de Tokyo. Number Très bon one. dimanche à toi. Merci beaucoup en tout cas de nous suivre. C'est Léo, tokomi pratiquement na suka. Dernier message oza nango opesa na bandeko. Non, message eza, toyaki awa, nayaki Kine mpona kozwa visa ya Japon, parce que naobeta le 31 na Japon et nazokende mercredi na Bunia, ezali ser.